tozwami nzambe azwa lokumu nzambe asali biso sungolu tokutana lelo na cuisine mwasi malongwa na cuisine toa na cuisine mama évangéliste mama Pasi mutu aolambela biso lelo. Shalom mama, olambela biso nini mama? Napesi nzambe merci mama mami na yembela na kombo na Yesu. Amen amen. Lelo eza tobongisa te nde naza na kati ya famille ya mwasi malonga na cuisine ya mwasi malonga tokosala recette moko. Donc le na olambela biso kovi akotiango nyama mais na olamba ngo na musaka mwa mwamba moke. Lelo nyongo ngisi. Ok, na la biso awa eza ba ingrédients nanga eza ba ingrédients et puis eza ba ingrédients on la JP comment ça la te awa eza ba ingrédients na biso na olamba lelo na zo na olambela naza na épices tanga kuna naza na huile nanga huile d'olive donc ça dépend oyo moko oza nango. Awa naza na musaka nanga na musaka naza pe na mwamba awa oyo eza bépice oyo épice oyo bakip tomati le tomate nanga na se natiaki yango déjà na ai mpona konika momba ya moko omona ntango na konika. Donc awa naza na nyama na ngai na kotia yango nyama moni yango nyama ezotoka nyama nanga ezaka ngombe kaka me ngombe oyo lokola na kotia yango na nini na kati yango mike mike nde tosala babrochette ezala minene te ezala mwa moke ça va nakoki mpo kotia nanga mbisa kokauka me nasepe nalamba yango na nyama. Bon awa naza na kovi na ngai yango se ezotoka déjà kovi yango naza nango. Donc ezaka likambo kosala sauce asali sauce na ngai après nsima nango totika yango ebeli kovi na ngai nakataki yango nasokoli yango bien fo osokola yango très bien po mwa bakovi kanga mwa moke banini zelo evandaka na se ya kovi yo nasokoli yango natamisa yango nazosokola yango nazotamisa yango zelo nyonso ekita na se apres nabimisi yango nasokoli yango susu très bien ata 4 fois kovi mpenza mpo kovi ebombaka ze soki kaka ezwi zelo na mwamba na kovi elinganaka te. Donc soki nakomi awa nakosala sauce nanga vraiment naza na matungulu nanga awa naza na awa eza ndembi nanga naza na tomate nanga eza awa. Donc nakosala sola bana sauce nanga mpona sauce nanga lokola kovi eza ebele naza na mposa olamba yango nyonso te na kokabola natie awa déjà. Donc moi huile d'olive nanga mama mami nalambela mi huile d'olive. Donc biso baya bata régime nasepela nango huile d'olive. Alors mafuta na ngai loko eza huile d'olive nalingaka te ebela mpona ebungisa nini nango te nga na kotiaka matungulu mbala moko ebungisa bu nango te na kotia matungulu na kati soki matungulu ekomi kosala lokola ebana toka nde natie sikoyo mwa ndembi nanga en attendant. Donc nazosala tomate awa tomate babebisa banzungu ya boye foka eloko nini boye nasimbi mwa moke mpona kotisa oyo ezali nini na ngai awa. Bon tomate na ngai sosi nafongoli yango boye nanika yango nyonso po permettre nga ntango soki ata ndambo etikali na congelaka na kotia yango so na nini te mais na préféré na congela yango nanika yango ka nyonso tala natie baaye na nga yango ta aye baaye na kati nanika mbango na aye mwa moke kuna mpona nasala yango awa nadimi mwa moke po toza mwa moke mosika ya nini oyo ezali nini na ngai tomate naniki tomate nanga natie na kati natie nini na kati aye na kati
Oh, tomate, ebeli ni na ngai ezotoka déjà maman. Matungu na ngai déjà eza na ezini na sali na tia yango mbala moko po goût ya olive ebunga te. Mais soko okalingi yango bongo ekomi kaloka mafuta normal ebungisa goût ya olive. Donc awa na bakisi mbala moko oyo ezali ndebi na nga mpona kodekore mwa nzungu. omoni na mosala oyo tozosala ya nzambe mbala mingi tozokanisa mosala ya nzambe soki kaka te totei te. meme yesu na ministère na ye ayeba ye valeur ya maboma bato. donc bible olobi ntango atei nsima nango bayekoli balobi na ye ke bato oyo balandi biso awa esenge bazonga na bamboka ya mike bakende koluka eloko ya kolia. yesu alobi na bango bino mobolesa bango. donc alesi molimo alesi nzoto ya mwasi fo yeba kolamba. mwasi fo yeba kolamba. meme na émission nazalaka nango ngai nazalaka na tobongisa misala tabita lei toza na mwasi ya malonga. mais bamission nasalaka chaque dimanche nalebisaka bato ke mwasi esengeli ayeba kolamba. ezalaka misala tabita na bana na 18h30 na bana 18h30 na bana émission eza wana sikoyo ezalaka live ezalaka sikoyo live. donc lei naolamba mama tabita mais na kati ya plateau ya mwasi ya malonga moye bomona yango live eza te yango na babana mpe biso babone na nga nyonso bon omona nga mpe mingi na nini oyo na mwasi ya malonga. bosabone aza na youtube bosabone mpenza bosabone aza na bemission ya kitoko asalaka. lelo tozosala lelo kofi na biso omoni pourquoi natie mafuta moke oremake natie mafuta kaka po elembisa matungulu na nga mpona na kotia mosaka na ngai siko mafuta manini ebela mwa moke après na kotia mosaka mpenza etoka nango etoka na bakisi moto mosaka etoka na mosaka na nga wana na kotia deya presque tout na kotia tout na mosaka na ngai etoka po esila solo. nsima nango nde nakoya kotia babiloko mosusu etikali natie mwamba ndambu po epesa bien. donc mwasi fo yeba kolamba nga nayebisi nalobaka mingi ke soki olambi te bakolambela yo. mwasi fo yeba kolamba eza na basi ebele kolamba mpona bango ezala lokola mosala monene. asala lelo mosusu me olamba te mwana mobali akolia pondu 3 jours eza likama mponi eza na temps te momoi abeta mosusu avandi na osala eloko te. ozomona ngo eza pena bien te fo tozonga ndenge baparent balakisa biso na bandako. ngulu nango epesi tendance ya kobela te mese elembi epona kobelisa ngo na boye te na kobelisa ngo na mai. donc nazotia tomate na nga ngai awa omoni natie yango natie deja natie na nini na kati. merci mama. natie na nini na kati mpona kosala tashe. naniki tomate na nga na aye donc soki etikali nango nga nasalaka boye na congela yango na congélateur mokona kosala mosusu na bakisi. donc tomate na nga yango moni yango donc juste là ozomona mafuta pene eza ya kokoka te oyo kokoka mingi po kobosana te mosaka eya na mafuta mwamba mpe ya na mafuta. donc mafuta mafo okeba nango yango moni mafuta natiaki ya moke eza juste mpona ebelisa elembisaka matungulu na ngai. donc so nakomi awa esili nango oyo ekobombama nango na congélateur eza problème. donc biso tolobaka ke ntango ozolamba
ozobongisa mpe kaka mbala moko ozomona cuisine na mama yango namoni soin tukamamarechu tosombi yango sikoyo te mama rechu esali 6 ans 6 ans mama nga mama eloko wana mpe nabetela yango se te bato nyonso bamama osombi rechu asika nga be te nga eloko mpena eloko mama mami nga eloko liboso propre te soki eza te nakokaka te nakokaka te mama fo mpenza mwasi mpo azalaka propre eza important ntango ozolamba rechu ebebi kanga nanono moto opangusi nano mpo rechu nebeba te oui nga nabenga awa soko oye ovandi wana 30 minutes esi na solo obiloko yango ebeli natie bafulafula na ngai abenga yango fulafula papapapapapapa bato balie na bango alors omoni sikoni nasali boye nakosela na nga mingi te mpo nakobelisa yango na mai ozomona tomate na nga ekoti bien nazozwa mosaka na nga na tie mbala moko moni mosaka yango oyo tia mwa moke donc kovia na bandenge ebele okolambela yango na madesu sam nini okolamba yango mpe na mafuta ya mbila ya huile pardon ça dépend de moko olingi so olingi mafuta ya mbila te mais nga namonaka boye fo kosala bavariété te mosaka nyonso ekota nazotala ekota nyonso te kobosana te na kotia mwamba nakotala mezimba la moko mama foi na motu te na motu tala moni sikoyo nakoki kotia yango mingi te mpo mwamba mpe kokota na kati fo nazoyebaki mwamba ekokota donc boye ça va déjà ça va déjà de ça quand le roi écoute quand moi 4 luto tala donc c'est bon déjà donc musako ezaka bien makasi o penza biso koma somba ba koma penza Ghana bango bazala na musaka kitoko makasi oyo ezala musaka ya bien bango alors ndenge eza boye omoni te juste là na tiela ne logo te kibi te logo moko te sikoyo mai na ngai ya nyama moni nyama ezotoka awa nyama na ngai oremarke na kati yango ndenge nde tosala bapochete ana dimine moto mpona nzungu tala yango na kati yango mike mike soki mpo nalingi boye nakokozela yango ti mai ekokauka na bandi kokausa yango soki nalingi kokausa yango te natiaka yango na pareil oyo awa natie boye nazwi nyama na nga nasotia yango awa ekauka natia yango awa 5 minutes ya mosika omona ekauki nango bongo mpenza bisaka bongo mais boye mpenza awa otie awa obimisa yango omona soki otia yango awa nyonso omona ekobela mpenza omona ebeli ebimisi mafuta mais lokola nalingi kosala yango bongo te nakoutilize mai oyo na kati ya awa sikoyo awa mosaka na ngai eza na ezwi forme oyo nazwi passoire na ngai ezali zela na passe kaka oyo ezali nyama na ngai naza na besoin kaka ya sauce wana obwaka yango te pe nazongisa yango awa otali nanga moto sikoyo noni yango po boye ebela ana tanda nazwa kofi nanga mama nga nasokolaka kofi kofi nanga nasokola yango solo wana edimine moke kofi elaka na solo sikoyo ye nakangi nano esika tolobi tozolamba mpe tozobongisa te nazolongana kaka moto nazwi ye
natie awa mbala moko azepi ye longoli ye attention. Ok, ata otokisi me po sopa mai po solo kovi solo kovi ezalaka bamosusu basanzaka nzela ye bango nyonso te oyo eza de repas eza nanu boye kopangusa nasokoli yango mpona longola yango solo ya bon bamosusu balobaka boye esilaka gu esilaka nango gu te mpo gu ya nini oyo ya nkove ezalaka na nkove te ezalaka na mwamba ezalaka na mwamba gu ya nkove mpo otie biloko deja ebele oyoka gu nango te sikoyo au contraire soki otie nini oyo na mai na nini oyo na moi oyo soki otie boye soki elali eza na moi oyoka ndenge mpe solo bon nazotia deja kofi nanga awa eloko ozela eza te banzango mwa moke okota mwamba monike nalambi yango mingi te wana yo etikali nakolamba wana madesu mama nana programme nango baza nazwaki kovipa ya mama dida balamba kaka olambi boye mpe ezaka bien baolambelo kitoko ya solo ngape nalinga yango boye na yango natuni oyo nani mosuli nini mpona boye na mwamba mpe nalinga yango nataba ko ndenge eza boye nakotia na mwamba sikoyo te fo etoka mpo matungulu ebela matungulu ebela mpenza na nini na nini on ebela donc ndenge eza boye nazotiaka mai jusque là natie nanu mpe kibi te natie nanu eloko te moni natie mungwa te eloko moko te kaka nde na ai wana kaka yango bamama mwasi eza na ndenge alambelaka mona bato biso alambi kitoko te mwasi kolamba eza ndenge moko te elambelotanga moi ndenge na fale ameka ameki te omona alobi deja ke te olingi olambele yango te zonga nde kolamba ekesani kolamba pende ekesani makasi eza na bandenge ebele ndenge eza nano totika yango etoka anatanda eza nana bongisa nano awa nabondi tobike soin mbala moko wana eloko liboso soin mbala moko po mosu ezaka mona moto aolamba me alamba me biloko epanzani abongisi nsima sikoyomusala mpona yo moko te ezaka mosala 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 mpenza kolamba de eza mosala kolamba eza mosala kolamba eza mosala ndenge ezalaka omona ozolamba mbala moko ozobongisa ntango otikala yango nde ozala misala ebele te mpona bana salaka makambo mpona bana mpo bana na biso oyo bakoli awa baza na notion te soki tondi tokofinga mapamba na mabala na bango fo kaka kopusaka bango basala me mwana azosala nazomona ndenge mama ozosala yango ata naza ya kolemba lokola eza nanu mpo nasalaka wana mpona bango bayeba ntango nazokota deja na ndako bayebaka deyaki mama alingaka boye te ntango nase bo nazoya naya kokuta awa propre mpo nini bayebi nalingaka yango te so natie awa nabobi yango na kolamba ngona basi batokisa mbala moko wana olamba ngo sikoyo na gu mosusu te wana so na olamba wana madesu kitoko
madeso ya pembe kitoko na madeso ya pembe kitoko nga pembula donc tokota kote ya sumu siko natala nanu biloko natala nanu biloko ndeni mpona ezopesela donc ça va déjà bien donc boye moi mosala ezala te mama tala ndenge esali moni bon mosusu mpe omona mpe kaka boye alene kaka boye boye kaka olia mpe me nga mpena kovi en tout cas oyo biloko tokolela ti donc ifo kaka mwa mwamba ta sikoyo nde na kosala yango alors nazwi sikoyo oyo ezali natie yango mbala moko po boye okoleno mpe boye meme eloko kosangisa eza te mosundi ya na kati omona mboka oyo eza plan moko veze ya edoki ya motuya peko omoni mosuni nanga ezwi bien na ndunda do mesure ya ndunda mesure ya mosuni mosuni eleki te ndunda eleki te sikoyo eza boye nazotia sikoyo nini oyo ezali mwamba nanga mais avant natia mwamba nga asalela oyo roma oyo somba soki oyo te nasalelaka omingimingi oyo yombo nanga soki te nasalelaka oyo bakibi yo moko ndenge oli lokola tokomaka poma bamungu akolia mpe ya bamungu ebele ebele te natie moko après nazwi mwa oyo eza mélange banini ebele mwa moke nanu nakokisaka biloko mungu ate malamu ekoka na mesa mpona mosuni mpe mungu ezali se c'est ça ozomona ok sikoyo nakomi na likambo ya mwamba oyo tikali ndambo tana otia sikoyo mwamba nanga bon nzungu oyo mpenza ezikisaka mpena rare eza bien ezikisaka mpenza te mais faut dimine kaka moto elisi nano oni ezwi te mosusu mulangi moko na ndambo mulangi moko bon nini ekotaka mpena mwamba bataka baninga na bafumbwa bon bamosusu ndenge natie mafuta nini boye atie ne mbila so aza na mosaka te sikoyo mama obeta se te kota ya régime sikoyo so mosusu aza moto ya régime bon posali ya kovi alingi kaka lela oka ndenge kaka eyebili ya bana olela kodimine kaka quantité régime elingi oloba teke efo boya biloko nyonso banda kolia nono yango omonaka soki moto aye monene azongini mpe mbango monene po omona tokimaka biloko nyonso toliaka mbala molia na yo mais quantité ozomona ndeti nga depuis nakota na régime naza na quantité naliaka na relation nde nalelaka naliaka na sani moko ya moke nazwa na sani na nga mesure ya sani oyo nga nalelaka mesure ya nga sani nalelaka ozomona meme fufu na mesure a meme biloko kolia na mesure a meme loso na mesure kaka na sani yo apo natie na sani na nga po sani oyo nayebi ke ekota déjà ba 200 grammes naza deya na mesure nakokolia na nga ezo dépendre so aire okolia yango neti biloko abona kokolia yango te avant après 18 heures te ntango nazolia yango boye mbala moko nayebi ke avant 18 heures so nakolala ba 23 heures biloko ekokita nango mais quantité kaka dimine nango kaka quantité
ozomona diminuer na yo quantité diminuer quantité kaka tasi ko ndenge epesi mwasi fo kolamba naloba so olambi te bakolambela kitoko ah oui moto so alinga afumbwa mingi mama sikoyo régime bapesi ye mona moto azobanga kolia te kolia na yo régime elingi oloba te ke fo kima biloko nyonso non régime attention soki pas diétiste akoyebi so kaka ke diminuer quantité exemple so bana kolesa na loso monene bo ntango osala régime il faut diminuer yango kotia ngo na katikati mais ozolia na yo mpo soki okimbi biloko nyonso soki mokolo kozongela biloko wana oye susu monene koleka kuti ndenge ozalaki mpo nini ozongeli biloko nyonso lia na yo mais diminuer quantité ndeti nga nayebisaka bato ke ndeti atukanga samedi naliaka na ngai nakolinga mpe te nalongwa bakilo yango ezala lokola course nono naosala ngo nano mpo na ngamo mpo na santé ya mibale bon naosala ngo malembe mpo bakilo soki elongwe malembe ezongaka mpe malembe soki elongwe mbango ezongaka mpe mbango kokolongola 10 kilo na espace ya 4 mois ou bien 5 mois olongoli 10 kilo mais mpo ezonga 10 kilo na une semaine ezongi nango na une semaine ezongi nango sikoyo ngai nasalelaka nzungu na nga boye ndenge ekangami bongo mpo ekangama te mbala moko napangusi mbala moko napangusi kaka mbala moko mpo ekanga na nzungu na ngai te boye nzungu na ngai ebimi propre kangi sikoyo nzungu na ngai na dimine mpe mosala mbala moko nazala nga mosala mingi te mama mosalaayoka na kolambela nga semo te ka oyo basango kaka bien naotia kaka mai naotia mbala moko ntango na kotokisa kuna tosala na jus mbala mo mai ya fufu ebela ok nasala jus oyo tokomela lelo nayebisaki yo mbala mosusu oyaka nga mpena jus ya nini jus mpena ya nini oyo lelo naosala jus nini oyo eza perfect mais nazo nanga ya manzanza oyo bahollandais eza ya bollandais mpenza oyo tala yango nalinga yango mpo ezalaka bien ezalaka complet oyo eza perfect olinga yango mais lelo naosala yango sikoyo perfect nanga naosala yango jus mais jus nanga naosala yango na oyemba mbuma baoba yango wana olinga yango donc mokwa nanga sikoyo yango tala moni yango mokwa na ngai yango oyo mokwa na ngai natiaki yango na mai ya moto natiaki yango na mai ya moto mpona ekoma boye te nazwi mokwa na tie awa apo nazwi mai ya moto moto te lelo tiede otie na kati mpo elongwa nyonso tala soki otie na mai ya pio etilaka te tala etiki mpena banini nango banini nango tala ta banini nango bambuma nango yango oyo donc eutaka na nzete ya baoba bamosusu bayebi yango te oyo eza eutaka na nzete ya baoba donc yango oyo oyo eza jus moko kitoko makasi même mpona bapapa ezalaka bien makasi soki osali boye mokwa boye nasi nalakisa ngo dana émission nanga tobongisa kaka ndenge naza boye otie ye oniki ye na nguba ya mai eza mpona bapapa edaka bapapa makasi oniki ye na nguba mai
On est qui n'a pas mobile. Nguba mobesu Ok. ça bien makasi Nguba mobesu c'est kauka auto ya mai. Bon na poto to rappelle na nguba mobesu mingi soko nga na sala nguba mobesu nga moko na somba na nga ba super marché na la ça on a tiango ezongi na mai sikoyo ozie oniki na ye papa melina tongo melina poko melina oh mama oyo uta na uta na en Afrique tant na yaki donc ça là on comme malé c'est qui na congélateur hein té eza muko beba té muko ko vana taba 20 ans et beba té té ça na ko libana et beba té muko beba té eza nini mo ndi basala on foi mo basala ndi mususu omoni yango ezokta esili pena nyonso sita siko mai oyo ngana zanga na besoin ya mai na besoin mai mais na ko passer ye awa c'est un anzungu moni ebimisi ka mai ya pamba ndenge eza boye muko ndenge eza na ko sala ngo ba crème sala ngo ba crème mo ka dessert na sala na ye jusqu'au mai loko ezaka nango rarawa na passer pena nyonso po asila comprendre pour perdre c'était hier azalani awa te auta musika amataka avion ye nazwi sikoyo natie mwa mai awa comprendre sokoli nini nanga mpona kobalula ye awa na osali na omixe ye azwi mukwa na ngai natia ye boye tala na kosala yango obimi couleur kitoko kitoko makasi koyo nasobi na crème boye kitoko na comprendre yango ebesunga kota bapapa mpo zei nango esunga makasi oyo eza bien makasi nazobalusa namoni eleki mingi po ekotombama ekosopa na biso crème mama oyo tandinga za tandinga bimi est-ce que naotike boye te natie awa natie awa fona mixe ya lisusu po meme avandi eza problème te nadi sikoyo ye mixeur nazwi ye sikoyo mixe bien
mais eza mpe na banini oyo na basoka oyo batera mpena na bagi ezala na basupermarché mama mimeka mais eza eloko moko ezangi nakotiango na mbala nsima omona ngo nalingi omeka ngo boye mpona kosala so mosusu omona nakotiango soko mwa citron moke meka soko olingi obakisa ngo sukali na oyebi so ndeni okosala boye bien okomela yango kitoko eza na sucre te eza na makambo te yo moka kitoko makasi mukwa mukwa ezoyokana mpe ezoyokana donc bambo nyonso mibale oyo nalinga yango kitoko bai ebele nzungu madame wa nzungu efikisaka te ekangaka te tala yango te efikaka te nzungu efikisaka te efikisaka te mais secret nango foza na lutu oyo tokota na lutu mosusu tokobebisa yango moni yango ta biloko nanga ebele kitoko mungwa kaka komeka ça dépend so kokisa mungwa nga mungwa na kokisa yango na table mais ça dépend na yo moto omoni yaya yaya azofilme ozomona oyeba kolamba esalaka mwasi kitoko maquillage ebele kolamba moke eza na sens te nyonso feke na ndenge moko ok nakomi nanga awa nazotiaka na nzungu ya semoule tozonga nani na mokwa bateka yango na supermarché eza uniquement mpona bajus basupermarché nyonso ezali biso na olanda wa nazwi pervek nanga sikoyo nazofungola susu natinga kotia mai nango te mpo mai nango nayebi te basali yango ndenge nini ngaka mbuma natia yango tosala jus kitoko yo moko bajus na kosomba wana nga mpenza nasombaka te loba na eza mpe likambo sosali botie na frigo otie na frigo na malili wow ezu malili donc eza moi makasi sava kitoko omela bien osangisa bango yango nsima alors oyo eza citron citron mbuma o mosusu bon nga nayebi na motu soki na motu otieka na songe ya mpona ngo nazoyekola mpe mbala moko aka lutu yango mwa songe kaka omoni pa bele te nazwi mwa oyo tala yango ezaka fruit na fruit ezaka pene eloko te moke tala atie po pesa goût après nasali nini na ngai ok nasilisi nasie awa sangisi ye soki omoni mpe eleki poids yo kaka okobakisi mwa mai mpona ya bato ebele omoni ke nga nalingi ezala mwa poids te na oyo kaka natie boye osala yango kitoko
Samba la mona mixé. Nanga te kaka. Ata ba Ghanais ba sombaka ba Nigeria ba sombaka. Attends, il faut au mixer on a eau pour et sanga na pizza bien. Akabona kati mai na ni. On ndenge sa boye. Na bomba na ngango. Na bomba o ndenge sa buta. Moni ebele susu. Na otia okana nini na bombi mara moko. Maman mon. Na do servir en bala moko. Tala poa. Oh, il y a un problème été. Maman na batu ba pe na mboka balanda biso. Ah. Batu ba na mboka esunga bango. O bana bazangi jikutu ezate. Bon, to sala bien. Toko. Oh, ndenge za boye, bon mema. Oh, ndenge za bozo mema, o bozo kena ngopo. Eza biso plastique. Donc il y a plastique et ba bendete. Tel bendete o bebe sansungu. Tam so muto sepe na nzungu mama sombila wa. Banzungu na Ikea ezali. OK. Ya soma na Ikea. Mais na bloquer un peu côté qui na mona ke côté qui. Na bloquer côté qui ya nini ezali. O mususu o na toxé nini soma na action. Mais o ina Ikea ezali. Donc nous sommes banzungu no so lambeli e kota ka bendete. Ya ko sa muto sombi nzungu mona e baby. Eza perte banzungu ni za perte makasi. Ya solo. Soma ka eloko no ka. Donc na ko batela ngo. Ekota ikanga pe se umona ndenge ikanga se multe. Oh kitoko. Donc bandi na obalola boye. Esprit ça na mbomate. Ça mbomate. Moi ici toki na. OK. Yeah. Bon. On va te dire moi de vous donner la photo là. Là faut aller bas. Sorry. Ko ba semulo na somba on na Allemagne. Ba semulo mo bien ezala bien makasi. 39 centimes. OK, ça bien penza. Ça le mora bien 39 centimes. Eh bato Allemagne ça bien. 39 centimes faut dans Allemagne. Aux arts à 3,50 € des paquets. OK. On a 7 € un paquet. Ça va bien. Ça va bien. Autant le mora bien 500 grammes. Voilà 7 € du bamoko. Ko la tiki boye. Oh yaya ayekola. Ya fiki. Non, c'est ça bien. Oh et puis au Afrique. On a autant en Kenya. Bien, ça les voyages je profite. Na liboka. Somba na liboka. Mais ya muke. Donc fufu na ngaso na mona na otombo na ona ba soke beli. Nzela otombo maboye na oyeba. Ba moko na tese monanga. Soki ke feki. Nzela ka to mona ka. Na oyeba tina ibia fufu ebeli.
Ah, on peut faire que. Kuna pe kaka. Allemagne kaka. 90 centimes. Fufu ezala bien mama. Ezala bien. Ezala otoso solia ngo fufu manioko. Baka kuna tellement bien. Ah, il faut te... Oh, va rouler, Ngabima. Ouais, t'es. Oui, tomate, hein. On nous a quand on a foufoute. Quand on a foufoute. Comment ça, ils en ont besoin? Bon, il y a un kangate. On a foufoute. Bana na biso batika ka bantu moi ça tika bantu wa fufu ata pongia ndenge nini sokola nzungu wa fufu osele manenga mboka ndenge pena mboka mama biso nzungu wa fufu bana pe faut onika ngo ka onika ngo boya to onika ngo nyoso te et fait longo na ngo déjà bon mibala nkele batalaka mibala penza ata olobano te mais mibala linga te boy ça va déjà moni ata na kosala ngo siko te ezomona teke nzungu en tout cas bana bayeko sikoyo nazongeli semona olengi yango vraiment fez. En tout cas, tout qui vraiment la boca va maman soin. Maman soin avali anzungu na fufu fatika mwana. Boy. Ata onika ngo te fufu nyonso. Soin. Elongwe. Elongwe soin vraiment boy avali. Oyo, moi c'est là nzungu wa fufu te. Moi c'est là nzungu wa fufu te mbala moko pe. Na pango sika mbala moko po awa moto keba. Lekisi lexika ata mo saté alaki ekolongwa ça les a té faut faire style yango yo OK na mesa c'est quoi ce na zo sani mama mami c'est là awa na zo basana basani donc ebongama basani aswe donc moi ça malonga za na basani pe ya malo sani kitoko ngai nakanga nyonso te mpona etoka te naservi kamba nini na biso tolambi lelo yango oyo kovi na mosaka na nyama oyo ozana na ntina kotia biloko mosusu pembeni te soki eza makayabu loba ou bien poisson mais soki mpe eza te bolie kitoko kovia luka pena mosusu vraiment penza te kovia eza na problème te sansel kaka mosusu mpo kolambie na mbisa okauka olambie kaka bien ndenge aza balambani deya na mosusu na kati déjà donc olesama bien mbisa kaka donc
Mami, ce qu'il faut. Ah ouais. Ça va. Ils apprennent la maille. Donc, tout ce que ça dit, mais ça. Vous avez fait. Non. Ils ont fait, ils ont salara komilinga kaka osala malamu komilinga osala malamu esa ba mama mingi na émission to bongisa ba mama mingi baza balamba kitoko mais problème bana pour ma finition à table on a lambine bien pour lamba ya passer mais tant au servir mobile on a basani kuna donc ça rappelle propreté mais ceux qui au sali na yo bien bon si mais ça non kitoko mais c'est comme complet donc o ezaki et le bon habitude ya lelo na kati ya émission na biso ya mwasi ya malonga lena na kati ya mwasi ya malonga abaki quand même tout ça là moi ni moko to bongisela na ka dimanche ko yo visiter nga lelo équipe pour na tout ça l'émission pourquoi pas o ezaki émission na biso ya mwasi ya malonga demande ko nyoso ba hôtel la biso nzamba pa mona c'est quoi maman basani basani o ezali parce que tant faut te la temps 300 400 mais sur la tsani ba mso balinga na bango aller azoli atie fufu sika moko mso pa lingi na ye ali ba mso balinga atie ne fufu apembe surtout baluba bango batina bien balia baluba balia tsani biloko côté mususu sani fufu mobala ole sani côté mususu mingi on il faut tirer toujours des sani on sait jamais tant ça ko tala yo on sait ngaté sani mususu mais so ko tiele déjà boye ayebi déjà que ça na on a ko fufu pe la tie boye so ibe fufu te ako pourquoi pas ko tia mikuwa maman ako tia mikuwa ako tia mikuwa donc nous c'est là bien oh yoza na la présenter table na biso yango yo donc na semo la biso alors maman mami na invité yo fanda merci fanda bana boya tolia merci ngafika sur la maboko maman faut sur la maboko pour la biloko Nzambe te pèse merci pour la mokolo lisusu rendre possible merci pour tes Nzambe opesi biso ya kolia mingi bazangi pesa bango lolengo opesi biso Nzambe toujours ta ya kolamba totiki biloko na maboko na Nzambe sanctifié yango Bible dit tout est sanctifié par la prière et la parole et la bonne habile otolia en action de grâce nyonso ekokosala biso pasi na nzoto Nzambe ezala te na kombo na biso tolia yango mpe kanisa oyo bazangi na kombo na yesu tobondeli amen Nzambe apambola yo merci mamami mingi omona mwasi aservi na mesa mais azangisi balutu oyo papa balutu biloko tokotiaka balutu eza te na biloko oyo donc oyo lutu ekuna ya fufu na balanga koservi oyo nayebi te soki fufu ya makasi ça va ponga fufu elemba na kokango te omoni yango sikoyo systeme ya balutu basani mibale donc moto azolia na gu na ye nga na bandela yango boye kaka nde nasali boye na bandi boye sali na nga ka etikali wana natie fufu nanga nga natikalaka pembe natie sikoyo fufu nanga awa kitoko tomekana na fourchette apo oservi bien ata tomenga maboko me solo te oservi bien tomeka kaka mwa ndambo kitoko mama kitoko nakota na maboko mais en tout cas fona surprise pour servir biloko maboko maboko tellement servi kitoko totondi tolie kofi tolie très bien na pipi ya kobukuta pipi ya verme maman ondire oyebaki moye te ya solo ngami pipi ya vert même mpona kolambela kitoko merci Nzambe apambola totondi vraiment siko jus tomeli mama jus kitoko namoni oyo so obakisi songo
donc obati citron na sukali na sucre ya nini ya pomme kitoko esali lisusu kitoko lisusu makasi donc wana estili oyo susu mosusu lisusu kitoko moye te boye ozolia ozocontrôle sucre yo moko osali yango nga biloko baji ya kosomba toka mama oyo nasala yango meme mpona bato mpe oza na feti no na besoin biloko basala na maboko biso tosalaka kaka donc oza na feti olingi bato bamela baji oyo oyo esalami kaka vraiment boye ka naturel donc mama aza na ye wana oui nde to eza je ya nini oyo ya nini ya baoba na persik kitoko persik na baoba natie mwa citron moke eza kitoko makasi osepeli nango quand même makasi nasepeli nango namoni fo meme la paster quand même namema katini wana katini fo meme la paster omemela ya meka opesa sango kaka na monoko te ameka quand même ya solo merci na katini vraiment donc naoke na katini ezokelibela na katini ezokelibela pome eza te lipamboli mosala kitoko ya solo merci mpenza donc tokomi vraiment merci mpe mpona visite na bino napesi nzambe merci naza kaka na nini mona nga nakopesa ya mwa epibe nanga mpe donc epibe eza kaka mama pasi mpo na bino oyo bolingaka lelo tosalaki émission mosusu na kati ya plateau ya mwasi ya malonga oyo ezotambwisama mpe aza mama paster mama mami alors bosabone boluka ye bosabone vraiment na youtube bozwa baémission ya kitoko émission eza koédifie mateya baémission ya kolamba ye mopa alambaka donc eza kitoko en tout cas na part na nga nalobi kaka merci nzambe apambola bino nyonso bokolanda yango toza toujours basala un plus mpo tobaka moto akoki nyonso aza te bayekolaka kaka basalaka kaka nalobaka maintes fois koyekola esilaka te toso tokomi awa tozali awa lelo epai na ngai bavisite nga nzambe alolo ekopambola bino epe tobosana te bamaske eza nango nano na promotion soki olingi maske olingi obongisa poso olingi omeka bamaske maapongo pourquoi pas benga biso contacte biso tala na Facebook okokomela nga na Facebook nanga eza na marché eza 5 € na pamba na promotion kala te promotion ezosila mpo tozonga totia makambo mpena ekende na ndenge ekendelaka alors profitez osomba poso promotion esili ozonsi na 5 € te nzambe apambola bino nyonso bokolanda émission oyo mama mami opeseli nga bambote na lingomba na nzambe merci ekomi deya ndenge ezamboye merci tosepeli mama ekomi biso mpe na lingomba en tout cas oyo alingi abala moto azalaki na libala Saint José biso bato osimbaki yango oyo azalaki bao balambaki mpe baza bamama église donc moto azo akipe kote yango mama elali aso moto alingi abala bitungisama te mama elali azali ye moto akipaka kote yango donc l'église toza na ndenge olobi kolamba kote boye donki batraité te mosusu moto alingi abaneti Saint José tokoloba na libala na ye bamama église batraité eka na kati église bango moto basalaki nyonso sikoyo donki tosungami mpe su tomoni bajus oyo bongo soki bajus oyo oyebenga na bosaneki na nga kutu soki kutu mbele elingaki ezanga te na mariage na ye mais problème eza te bamisusu baobénéficie nango kaka alingi soki 50 litres ye kaka boyebisingaka bien avant donc nasalaka toujours bajus nasalaka batanga wifi bamodele ebele kutu omoni te donc nasalaka banouveauté moto aza na besoin amela na ye naturel alibagine eza na kitoko naza wana na osala boyebisinga kaka avant kobanga no prix te basolaka kaka tosoli na biso bien na osala bino bien nakei mpe na livre bino vraiment nzambe akumbisaka nzambe azalakomu merci wana topesi mbote na bato nyonso to baolanda biso nzambe na biso azwa lokumu
wana tokutani mbala nsima na ngolo ya nzambe na profite kopesa mpe coach nanga mbote coach mbote merci wana tokutani mbala nsima mama merci nzambe apambola susu koleka ok nzambe apambola mama oh merci mama merci nzambe azongisa ebele wana ciao ciao ciao